pulseofcongo.net, news en real time. Ok, chers compatriotes, tous les sous liboso na bino, tolingi to expliquer bino, c'est très nécessaire, très capital pour le peuple congolais. Na lingina faire signifier peuple congolais, et là comment kwa mutu ya penza. Bino bozana kisasa. Na nyoso bozo sala ba peuple congolais, boyeba ke fin nango ezo approcher. Boyebi très bien. Bao bazala ki pembeni ya fait maréchal Mobutu. Ba kumisa ye mingi penza. Ba betile maboko makasi. Mena suka tango fait Mobutu akimaki bangonde babandai ko ba biaki siko ko expliquer biso combien est-ce que Mobutu azaki diabolique, combien est-ce que Mobutu azaki mabe. Mais au moment babando lia na Mobutu babando kumisa ye bazo yebisa yeke au moni ba peuple wana il faut to coincer bango to sala bango kanengwana. C'est de la sorte na zozongela yo olive. Na ngina yebisa yo pona mutu oyo kangi. Pona mutu yo pousser ba kangaye. Bien sûr, osali musala na yo po bakanga ye, po ayebi vérité. Mais vérité, ata soki bo tiango bisika nini, ata soki bo bomiango ndenge nini, vérité ekomi éclaté. Vérité ekoyebana. Major Kasongo oyo kangi. Nazo senga yo o libéré ye. Nazo senga yo o pousser ba libéré ye. Nazo répéter. Toyebi très bien. Famille na yo bisika nyonso ezali. Toyebi bisika nyonso bazali. To sala bango eloko te. Du temps de Mobutu, bao bakimaki, bami retrouvaki libanda na bamboka o tozali. To sala bango eloko te parce que compréhension ya combat oyo ezalaki na muke. Mais na temps oyo na ndenge toza na compréhension ya combat oyo, na ndenge toza na compréhension ya mboka na biso, nazo yebisa bino boye. Bino nyonso ba serpent bozo rampe na makolo ya Hippolyte Kanambe. Boza na bisika bo okimate. Liwa ya Major Kasongo yeba ke ekozala pe liwa ya famille na yo. Ekozala pe liwa ya famille na yo. To yebi très bien na Canada. Ozala ndeko na yo Jean-Jacques Lembe. Azakuna. Mutu ata moko ataka ete. Mena ndenge yo bandi siko ko atake ba Congolais, ko kangisa ba Congolais, osala musala ya Hippolyte Kanambe. Ozolinga siko toyeba bande ona bisika nyonso bazali, tosala bango o nyonso tolingi tosala. Tozo continuer, nazo continuer, pe na koloba mingi lelo. Bonjour, bande ona solo na biso na monde entier, na pesi ba Congolais ba combattants nyonso na Kongo zali, mbote na bino. Général ya Kaida lelo aeli zuzu liboso na bino pona oyebisa bino lelo pona Major Kasongo oyo lelo Olive Kalembe biso benga kaye Kalembe po mbane ko mona ye Kanambe meki acha susu musapi pona bana Congo. Olive moni oyo luki biso pesa loi po mboka ya Congo za biso. Na donner sikoyo ponga mona za charger na ozo lelo charge ya Lembe Malila awa na Jobu na oza na Pretoria oyoka sango na bango pon to moni yo oningo meka pona pepe congolais na take bande ko na o baza awa na lobi bieta na solo bebe na chema na munoko te Malila Lembe na ebe siko zali na oza na Pretoria na ebe sika bozali na take bino tina suka tina kwa nyonso po bino bolingi bosangale na pepe congolais simbi lelo Major Kasongo yango mo lelo pepe congolais atelemi pona koyebisa yo to donner combat ndenge za na kwa nyonso Jean-Jacques na Canada ba combattant na Canada ba sa charger na yo Chicho René na France ba combattant ba charger na yo Gisèle na Londres. Nasoba be Gisèle Kibi na Londres bakomata ba changer na bino. Omoni makambo oyo bino ngwalo meka siko to kutake bino tina niveau nyonso. Pobo sentir que non Congo za bino ti. Mobutu asali 32 ans na Congo mais lelo se retrouver na Maroc. Tozo bisa bino lelo que non bino boza mukie po bosa eloko te Congo za biso ba Congolais. Alors karaté
bo sentir que non mboka wana ya biso ingeta boluka makambu yango pe bandi makambo na zolo bao eza jeté donc moto o bozo pelisa wana obandi déjà kopelisa yango lisusu bopelisi lisusu moto bokosentir biso bacombatant nde tozalaka bozosala je na mboka wana congo ozomonaki congo wana eza ya bino yo olive so wuta wapi soki bazwaka wapi soki ozalaka nani toyebi yo te lelo oza komimona ke soki yo oza nani bapembe wana ozotia wana baproduit ozopakola wana yokanisi oza nani biso toyebi yo te soki olive omoi koyeba na biso yo turo tokolakisa awa na afrique d'ici tala biso bie toyebisa o tolakisa na afrique d'ici soki oye awa okomona lumbe bakombata mobali na mona totiaka ela cercueil amona bahistoire na biso ayebi akepa mobali na ye mobali na eza na président états-unis akozela nini po azo bafatire to na mboka wana bozomona biso soko ndeni bokomokanga bacongolais yo mwasi apamba oyebi kuti so eloo moko te ozokanga mutu un major po ayebi basecret na oyo surtout otindi bakanga ye ozonani ozonani yo asi mboka arenyaka pete mwasa mobutu maabobila dawa leo toza wapi aza wapi yo mpe kala mingi te tozoya mpona bino bana canada fourmi rouge boyebi bakomo surtout batangeli bino boyebi oyo surtout ayebi kaka ndeko ya olive kalembe mobali nazali mwana mbwa bolandela bango tina suka bayoka peta vibration bakombate eza ndeni biso tozo vibre kala mingi te na bandeko ne wana eporti na bandeko ne baka kozwa information na park na biso mpe tozalaka bayaka toso tofungoleli bango dela biso toyebi tozwa bango nayebi te so bandeko nanga baza na parole kuna babakisa ok nazo répété moni na forme tozo combattre ou bien na forme toza na kati ya combat oyo toataka famille na yo te olive mais yo olingi tosepelisa yo mokosepela nalingi omi préparé omoni ndenge eloko ozosala na kongo wana omi préparé mpe libanda parce que biso toza capable ya kosala eloko nyonso toyebi nyonso oyo baorganisation nyonso oyo bosala oyo basoutenera bino bazokende na défaillance eza départ na bango eza shiti na bango mais mango oyo bokokima na bamagorodo baza nyonso pembeni na bino toyebi mboka oyo bokokende te seul mboka ezali favorable mpona bino eza enfer parce que l'enfer nde bokokuta biso te mais nous serons partout et nous sommes partout nde oyo nazolinga na apporter peuple congolais bayeba journal wana ya Congo News ekomi babétise bachose banonsens ke baporter président Etienne Tshisekedi procès ya Lumumba Bomboko Tshisekedi Kalonji bakende na Gombe mais procès nano ya Laurent Kabila esalama te bokende ozwa oyo yebi te mutu yo bino boyebi te bokende ozwa procès wana botala niveau ya imbécilité na pays wana botala niveau ya médiocrité ya homme politique ya Congo botala niveau wana oyo eza essentiel bozotika bozokende na bafitilité bozo embrasser oyo ezofuta te oyo akoaporte eloko te nde nazosenga Olive bisika oyo ozali nayebi ozolanda message oyo très bien libérer Major Kasongo. Libérer Major Kasongo. Et ça dernier message. Nabi Oyoki. Olive, nazo yebisayo. Et puis nazo yebisayo avec commandement. Yebisa bateau tineke baka Major Kasongo. Immédiatement babi misaye. Yebisaye babi misaye. Yo lelo lobi ke no Kanambe olanda makambo ya Lumumba yebi yo te bayeta ozana fils de feuilleté olanda makambo Lumumba yo nani papa oloba ke soi-disant Laurent papa na yo nga papa na nga kufi
natika mama papa na ngai pour na makamususu bana papa na ona no yo loba soit ça papa na yo donc pour dire que tout la sayo que non Congo c'est biso ba congolais ozana ndo ko sala Congo te nazo telemela yo Olive Kalembi nazo be Olive Kalembi na ko sa charger na bandeko na fui d'ici o bana Jobu na o bana Pretoria o senti na ndenge masala basi nena yebiso ke na ressenti na niveau nyonso baza basi mibale bandeko ya basi mibale tant sozo pour non nazo yebisa ote me basi mibale na recharger na bango étant que général ya Kaida na Jobu na Fuidisi o ressenti na niveau nyonso pour la bandeko na yo combattant na kwa nyonso la nanga bien la pesi ba kombo bien Jean-Jacques Lembi na Canada. Il faut ça na ye. Chicho Lembi na René na France. Babe Basombo. Toyebi ke masoza pa na yo. Fumbi Rouge na Canada. Ya bino ya wana toyebi ke musale ko salama. Gisèle Kibi na Londres. Et si la combat banda. Mon cœur que c'est. Tu peux te rater na combat na Londres. Tu veux s'en charger ma cambo tout solo balelo. La foi ici. Si na charger l'équipe na ngai. Bon j'en suis terminé au calamité. Parce que yo Olive Kalembe, on sanga na Congo ya biso ya bakoko. Oya Kimbangu. Oba Mvuluzi. Yo lelo ye. On est à Congo peuple congolais. La FC Bino que non, ya suka, puis na édition na peso 48 heures, Major Kasongo asa libéré. Ce qui yo moni que yo za masa télé. Saisir yeti na suka. Ozo yo lumbe tina suka. Message na ngeza li pona ba combattant tous les combattants. Oyo za ba combattant Jobu, so o moto olo ba boto ebitina. So o moto to sabo et donc force benza ya combat ezali. Ata biso bazate mais force à combat la Jobu ezali. Bala poto balobaki trop ceux qui jibe so wera. Moko ba ya obeta musique en Afrique du Sud. Boyebi bandeko so ba kangamba ki pona yango. Imbécile la ministre wana na zoba kabila ba ya sikoyo ba combat bo solo ba ba combattant. Et que ça la matériel on va dire que musique jamais musique robeta dans le monde. Zoba ministre wana so ministre wana za wapi so utaki wapi aso na ba combattre o malke bo sopa hein mo kekese bo kechu ba odom mobile so tu bo za kunya bo ya mara rencontre ku je so maté donc ne bo ba ki bo za système ba lumbe moté bo même ba oti na suka kabila so ya Belgique so ya France bo se penser awa ayebi ne razon le prix ne razon là. Soit quand ça il commet de couvre té. Dans l'Afrique d'ici là on a besoin de ni tobima. Pour l'indiquer toi va commencer to pour pour la mboka. Kabila ça la makambule ndenge nini. Kala chien asala nyoso tout. Na bazoba na nyoso tout o bazala bango. Mais ye Kabila dégage départ des alliés. Kalaté à subir conséquences moraux en dimaté. Soit aligné le mot ou bien vivant, tout quand il a malembe, atika qui présente dans son nom. Pour aïba qui a roïba. Et Zoba, moi, pour la équipe globalité, c'est la 53e indépendance. Il y a Zoba, président, à Zoba Nino, c'est la 54e indépendance. Kabila, vous Zoba Nao, Kalaché, Zoba, Bourrique. On a Zoba, on a Zoba, il y a Zoba surtout. Pour dire que c'est la 53e indépendance, il a prononcé bien c'est la 4e. Zoba. Ouais, Zoba. Maintenant, pour un musicien, on te donne un musicien. Il y a Kanambe, il y a Kanachin. Tu sais, la musique, bon, matabo kita, et ça, la place de la musique, on peut être. Kanachin, à la place de la on négocie avec les combattants, c'est le bas yamo, biso, tout ça, la négociation, mon côté, tout ça, là, na Kanachin. On a Kanaché, ça Kanaché dégage. Kabila, alias Kanambe, dégage. Donc, tout ça, la négociation, mon côté, musicien, au mata, au kita, la coignance, au combattant, zali, bon, bétati.
Ce qui a biso moko kutu. Leader, charismatique, roi Pelé Marie-Paul, a bêti musique té, bon yo, Ouéracien, Kofichien, Jibéchien, bon en place pour bêta musique té. Dans le babonné, il y a une force. Et les combattants dans le Belaka. Il y a une force. Il y a Dombo. Il y a une force. Il y a Ayambo. Yemoko. Il y a une force. Babé Mansombo. Tu peux t'arrêter pour le combat. Il y a une force. Le général Ngando. Martin Sali. Il y a une force. Vous croyez que c'est la coignonso. Bandeko Bazali. C'est ça la négociation. Je suis na Kanambe. Et tant que Kanambe a yiba biso, oh ya biso ya munene, tu négociaka eloko te pour na Congo, Congo za mboka na biso, tellement peuple congolais muso azo comprendre te baza bazoba. Kanambe yibi mbongo na bino na Congo azo pesa ka bino mbongo na bino moko, ozo comprendre na bino te, mbongo na bino mbongo na bino, mais si to ba ke no pour na Congo, tout ça prêt ya sacrifier akila. Pour na Congo tout ça prêt ya ko sala nyonso pour na Congo. Et bien que nous avons le côté, ils ont toujours couru le combat pour le Congo. Ils ont toujours martyr à Moka. Pour ça, ils ont fait la Nyonso, la S, la quoi Nyonso. Oh, les autres bondés pour le Congo. Et on a vu un déco. Ils ont négocié mon côté dans Kanambe. Ils ont négocié mon côté dans le ministre Kingandi. Pour que le Congo soit un ministre, ils ont appelé le président. Ils ont eu le président qui ils ont eu Tshisekedi. Tellement, il y a un point biso ba Congo toza président T. Il faut que moi Zoma tolobi na bino ke toza toujours na kanda ya Kanambe na kwanya suya koya bon senti que Chobu toza toujours Afuisi toza toujours Cape Town toujours ingeta na Cape Town parce que combat ça sous ma casse na Cape Town ingeta na Pretoria nega to beta kati na makambo oyo boyebi tambo moni tozo solo la boye za méchant pesa susu bandeko bana dirba pour na heavy force na bango na Peter Marisburg na kona so combattant zali ingeta boyebi ne to sola toujours na coin na Pumalanga na bosa ni binote boyebi ne to sola toujours pour na mboka to ba ke Congo pour rien pour na Congo pour rien donc les loko négociation mon côté ni na zo répéter nyonso bandeko comprendre que ça méchant toujours en mboka. Mbala, il faut que mobali na ye Obama mona ye makamu na ye. Mobali na ye Obama, au moins mobali Obama na sombo regarder. Ambassade no sanité au Japon. Et quand même il to ba okika ke ba combattant bazoya zoba poko akimaki ayebi. Yo on sala ki wana makamani no tout moi ça a subi conséquences wala yo ole la mosina. Je pense que na tima ba de Lumumba au bino tous boyebi Abaksa ezangi likolo bongo to le kalisusu nazolinga na salisa Afrique du Sud ndenge numérique ndenge ozawana tu peux compter combien de concerts salima en Afrique du Sud botika ba makambo lutawana ke moto ayo beta concert moto ayo beta concert te pe ba producteur congolais bazalaka en Afrique du Sud te concert beta matolanda très bien il y a ce qui a aneni nyawo Jibem Piana beta yi concert Fali beta yi concert ba onyo so na ba beta kana baba Chala mwana sobo mira apele chala mwana ezali na bar ya Jojo Mandika ba wana soki ba nini omususu Sam Chintu ezali awa na kin malebo na kati ya bar eza concert te eza ba concert eza na kate po baza ba incapable ko beta concert en Afrique du Sud ba incapable pe ba obeta kate eza eloko to ko sala sujet moko to vandela musicien congolais ayo beta concert wa azate Monsieur Congolais a eu un concert en Afrique, à Zate, puis à Kozalakate. Et puis, ma gamba concert en Afrique, c'est Sima. Puis, on a ébi très bien. On a apprécié à Kazan de Bonanga Marie-Paul, Nenga Saliwana. On a ébi très bien un album Naya Obimisa. On a Zali parmi Batou au sein de la promotion. On a le baka chaque jour. Pour l'album, on a combattre la piraterie. En Afrique, ici, on combattre la piraterie album. Mutu nyonso wazala na pirate abomba soki azana ko ka sabu ndenge usalema wana Afrique du Sud abeta ma frappe album ya Marie-Paul ba ko pirate ngo te na Afrique du Sud to combattre ngo makasi penza ndelo nazo senga que peuple congolais éveille oyo ndenge ezali na ebi na France
Omoni suka éveil na France. Ezaki baba ndobuma na entre bango moko. Entre bango moko. Domoni ba mort ya ba Jeanne d'Arc le kaki na holeka. Nazo senga lisusu bo comprendre loko moko. Éveil ya ba Irlandais. Ezaki ba Irlandais bazaki na États-Unis. Retourne à bango. Conclusion ezaki libération à Irlande. Ya Afrique du Sud ANC. Bao bazaki na kati bazelaki force extérieure. Toyebi ndenge tozolo baboyi. O nyonso za na Congo. Aiba ngonge koki. Eza président Tshisekedi alobate boko tananzela te. Eza président Tshisekedi apesa ordre te. Ye asi apesa ordre ici et là. Tshisekedi c'est une philosophie. Ndenge za philosophie, eza tan na biso tocha philosophie en pratique. J'espère très bien ngonge koki parce que peuple congolais nyonso ayebi ke Hippolyte Kanambe bazande kona été. Tala na Katanga ndenge batu bazo souffrir. Omoni exploitation ya ba manning oeza na Katanga. Et ko pousser batu mingi majorité de nos frères qui sont au Katanga ba souffrir na ba maladie mingi, ba kufa na ba maladie mingi. Bozo comprendre te. Mais tant ngonge koki pour libération Congo Salema. Merci mingi. La ningana Barcelone moko peuple congolais le faut fungula batoyi. Boyo kanga bien. Élection en 2016 ezati. Gabriel Mokia na bendo sous matoyi parce que na moni onwa na balwenge moko keno to epso lelo élection ezati. Na epso lelo keno biso ba komando epso ke élection en 2016 ezati. Il faut y aller. Oyo congolais a moni ke ye a kochama kolona ye. Amata kita a ozamano na ye. Biso Congo, Congolais, diaspora, bitnabso esa Kabila dégage alias Kanambe fois Kende. Vous savez pourquoi l'élection en 2016 est ratée? Parce que manière dont le peuple congolais va exprimer qui dans l'élection en 2011, nano et sali musalate, comment est-ce que tu as en 2016? Il faut tout vivre nano oyo biso ba peuple congolais to salaki. Oyo biso moko to ponaki et sali musala ndeto ko kanisa makambo élection. Minute za makambo élection te. Lumumba za boivo za Gabriel Moke wala bien. Tu es bibé aux combattants, je ne sais pas si aux combattants sont aux combattants. Tu es bibé ba kanaki pour la Congo. Mais là to yé bisayo. Soko chemutu makasi na biso ba combattant. Oza combattant ba Afrique d'ici mutu ba oloba. To banga to so nini rien. Gabriel Moka soki osa les rien. OK vous va corrompre yo dans la prison, au lieu de parler ba bêtise, to visiter yo. So ça tembe. On vient visiter yo. Ya va finir. Check, talana Gabriel Moka a changé langage. Auparavant bandolo bake Kabila boye. Tala pour tellement zoloba président Kabila. Moka nalobi na yo asoso yo sali lelo na fumutoto na kamera sont les collabos. Alors yo na tio maman na raba collabo. On a émis yo lelo ça que général ya Kaida tazo ebisayo. Bosana 2016 étant Kanambe nanu aketi na Congo. Et puis na ebi ki akoma 2016 te au karaté to visiter akoma te mena emis yo ke longola na mutu na yo ke non élection en 2016. Peuple congolais élection zati. Mutu moko te a voté. Nous ne pouvons pas rendre pour le Kwanezate, mais tu y as dit que si tu as 2016, Égypte qui fait des Congo. Avant 2016, Égypte à solo. Égypte qui fait des Congo. Égypte qui fait des Congo. Au moins les Tunisiens, les Égyptiens, pour la Mboka. Ceux qui vont salir en bas et puis poli. On dit aux ambassadeurs, vous avez un moi qui ai mis la prison au lobby, j'ai sali le président Eli Etienne Tshisekedi. Aujourd'hui, on va changer le langage. Tu vas visiter papa. On va dire qu'il peut mettre en haut Obama. Tu vas visiter. Obama routvoyer ah tu vas inviter mon mot qui a au mis la prison sur Obama. Vous entendez ngité. Pour la liboumou. Tu vas visiter au couteau. Zambe ya bakoko to bosali te o azali mobundeli lelo azo souffrir na kati ya prison. Le président Jomi Ndongala. Tu ebi ke makila bakoko kezala likolo na yo.
makila simo kimbango kobatela yo lobiko ezala na yo toyebi ke oyo nyonso bazosala liwo eza mosika kati na yo ezali biso bamvuluzi nde tozoyebisa yo lelo makila ya simo kimbango ekovisite yo mpe kozinga yo eza leloko moko esala makati na mpina yo te toza toujours nsima na yo tozosoutenir yo eta le congolais oyo abundilaka mboka na bosolo mpe na verité ya eloko olingo basa susu ezali président dio mindongala tozongi lesu nsima tozwi na archibishop pasteur coutinho omona oyo surtout basalaki wana na bakangai bino baokanga bino na bakombata mosusu bazokokanga bobima me ntango bobima tosengi na bino nalongo nano oyo ya biso leader na biso nazoba mpona pasteur coutinho ntango kobima zongisa mpenza ide na yo wana ezalaka ndenge ezali kozala neti bamokea te abimi lelo na prison ayoloba mabétise donc mosala nzambe soki tokonti basala nzambe na congo oyo bazala na congo oyo bazala kati ya congo donc mpo na ngai namonaka nano yo na liboso eza yo mpo yo mpenza osala eloko moko olobi ke sauve le congo baye bakangi yo bakoseli yo wa makambo mpo mosala nzambe ongo azokonte na ye pour le moment oyo nazokonte na ye yo mpenza wana prison yo bamisusu bazala bango me yo nde wana na prison okangami mpena mpona mboka osibi conséquence wana mais nzambe abatela bino makila ya prophète kimbango ezala na bino surtout wana toyebi nyonso makambo nyonso toesamani na prison tozwaka bainformation nango mais bokobima ntango bokobima individu mwana mbwa na bazobaka kimbuta bazokima bakozwa lumbe Jean-Jacques Lembe na Canada, Chicho Lembe na René na France, Gisèle Kimbi na Londres, Lembe Malila awa na Afrique du Sud nandeko na yo soki bozala matoi bobenga ndeko na bino boyebisa ye alibere Major Kasongo soki bolingi tokota na nzela na bino te. Merci. tosuki wana mbote tona bakombateske bozali aluta continue ane balwana continue Sans oublier Cyril na Soudan. mbote suka yango ingeta tous les combattants na bosaki te bana 4 saisons les pères Patrick Eric Bengi Engambe Motoko yayo yango oyo ingeta VoiceOfCongo.net, news on real time.